Devant Bercy, soi-disant mwana mwasi, mwana mobali abi akobeta concert. Toloba concert ezonga ntina 2080, elobama na se yango ekangami likolo. Bercy yango toza awa parce que na Beni bato bakokufa chaque seconde, chaque minute. Babi concert ezonga ntina 2080, oyo okota doute matali ye, parce que oyo bakokufa na Beni baza bandeko na biso, peuple congolais. Makila bacongolais mpe eza kosopana, parce que Fally, mwana mwasi, mwana mobali, alie mbongo ya Paul Kagame. Babi soki amati na podium 30 minutes apamba, akozwa 2 millions de euros. Yango alingi osacrifier makila ya bacongolais bazali kosopana. Mais babi mabele na mai basakanaka nango te, ezali sacré. Na minute oyo, soki ozali vrai Congolais, Congolais de sang, tikala na ndako. Babi mwana ayokaka, mokolo asimbaka nye te. Mokolo soki asimbi nye, seke papa etoboki. Alors ekwofa bato, etikala mpe bato. Lobi vendredi le 28, oyo akoya umbwidi mfwidi, parce que bino bana basi boyela bamaquillage, bakanti na mai eza bakosokusa bino bilongi, baperruque na bino ekota na javel. Yo mwana mobali okoya, ozwa double ya kingo ezanga maître, ekweyisa ye nzoto ya kusu, molimo na kolo mabele na Congo. Donc mingimingi mabele ya Congo, toza devant Bercy awa. Donc lobi eza nde makambo oyo toye osala ete bibende wana ezalaka nango okomprendre. Eloko eza te. Lobi toza awa, oyo aza na tembe aya akomona yango. Merci, peuple gagne toujours. Mama de Boulone, oza na message ya kopasser mpona leka. Mama de Boulone, leka, concert eza te, concert eza te, concert eza te. Tolobi biso bavrai combattant ya Lumbelumbe, tolobi concert eza te. Leka, leka kote. Bagendarme toza sur le terrain, toye na babiya ya pamba te. Botala oyo ezoleka, oyo elekaki lobi, bakati bana mitu. Vraiment eza pasi mpe mawa mingi. Tokoki koaccepter biloko ya bongo te take peuple azokufa. Donc eloko toyeli awa, toye mpona distraction te, toye mpona koannulation ya concert wana, parce que eza distraction oyo Kagame apesi mbongo ebele mpona peuple zaïrois azala aveugle, ayeba nini ezoleka na mboka na ye te. Ingeta, à suivre. Fally, mwana mwasi ya mwana mobali, soki amati na podium 30 minutes, azwi 2 millions de euros. Donc eza akobeta te, akotikala mpe kobeta te. Concert ekozonga ntina 2080, toloba yango biso bagendarme, écurie gendarme étoile world, toza sur le terrain, toza devant Bercy. Bibende na boza komona eza bibende ya pamba. Donc na minute moke ekovusumuka, bomona ba. Donc bamvuluzi baza sur le terrain, parce que oyo baza kokufa na kati ya Beni baza bapeuple congolais. Makila ya bapeuple congolais eza kosopana. Tala na mokolo alobi bakati bacongolais mitu na kati ya mboka na biso. Peuple congolais, soki ozali ma vrai Congolais, kanisa mpasi ya bandeko baza kokufa, baza kokufa. Oyo aza kodiriger azali étranger. Hippolyte Kanambe aza toujours wana, akenda te. Félix Matamaske aza étiquette ya pamba, aza enveloppe oyo ezanga lettre na kati, kotanga eloko nini? Aza télécommande oyo ezanga bapile, kochanger tia nini? Moto aza kodiriger ezali Paul Kagame na Museveni na Hippolyte Kanambe. Fally okotikala kobeta concert te. Papa Wemba akenda na kanda na nga, maître ekweyisa ye, napesa ye nkombo Papa Zoba, atikala kobeta concert te. Donc concert eza te. Merci, toloba mingi te. Lobi nde makambo ekufa bato, etikala mpe bato. Merci.